Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bandeko balandi pe batondo na fidélité bozali kokoba kotalisa na manaka Kin Live bansango na mukuse yango yo mokoka batu zomi na mitano babungisi bomo na nzela ya attaque ya batomboki ya ADF na territoire ya Irumu na Ituka ya Ituri pe kinosika awa banzoto na bango nanu ekundamite likambo o ezali kosala pasi na o etali malakisi epekisa mi obligation ya kofutisa ba account ya ba Minerval pe kotekela baboti ba uniforme yambo ya bozongi ya bana na kelasi pona année scolaire 2023-2024 mokano ezali ya ministre ya EPST Tony Mwaba o alingi ete rentrée scolaire esalema na climat ya malamu sima mikolo zomi ya masano pe ba momekano ya ndenge na ndenge ba 9e jeu ya francophonie Kinshasa 2023 esili kokanga bikuke na mululu ya clôture elengela makina stade des martyrs mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi atalisi ete sengeli ko capitaliser ba acquis ya ba jeu ya francophonie sima ko contrôler ville ya Kinshasa et colère de Afrique pe mokili toyaka liboso na bino pona otalisa manso tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba beaucoup de masolo de Tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana Congo démocratique mbote bipai biso bozuli bako ya kolanda bansango na lokota lingala na nzela magazine proche des Kinois Kin Live édition lelo ekofungwama na bansango oyo. Sima mikolo zomi ya masano pe ba momekano ya ndenge na ndenge ba 9e jeu ya francophonie Kinshasa 2023 esili kokanga bikuke na mululu ya clôture elenge na maki na stade de martyrs mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi atalisi ete esengeli ko capitaliser ba acquis ya ba jeu ya francophonie. Ba 9e jeu ya francophonie ekanga ki bikuke dimanche 6 août na stade des martyrs na ville ya Kinshasa. Nanzela ya milulu munene oyo ekambemaki na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Chilombo lokola na bofungwami ya masano oyo le 28 juillet moleki ba délégation ya ndenge na ndenge ebaki na ko défiler liboso ya etuluku ya batu o batondaki na stade de martyrs de la Pentecôte na maloba na ye ya clôture mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi atelsaki ete baje oyo etalisi esengo ya peuple congolais ya kolengela yango pe ya kolekisa mikolo zomi ya masano na culture mabongisami ya bajeu ya francophonie etikali libela na mémoire ya bakongolais lokola événement monene oyo eyebi na kocontribuer makasi ya kokembisa appartenance ekolo Congo démocratique na francophonie ndakisa na promotion ya culture pona kotalisa yango na mikili nyonso na libaku oyo mokonzi ya mboka alaki kotombola masano culture pe éducation nanzela ya ba infrastructure o etongamaki pona ba 9e jeu ya francophonie pona kopesa bilenge makoki ya komona mosika pe ko profiter na ba opportunité pona kotalisa bokasi na bango na mambi matali masano art pe culture bilan ya ba 9e jeu ya francophonie pona ekolo Congo démocratique ebimi na 9e place na 34 médailles 5 en or 11 en argent pe 18 en bronze. Boeba ete mululu ya bosukisi ba 9e jeu ya francophonie esimbamaki na match final kati na Niger pe Cameroun o elongaki na 2-1 alanga Zembo Ferigola nde abetaki mundule na stade des martyrs yambo a clôturé ba nuit ya francophonie na esplanade ya palais du peuple Tolobi Tiboko Yoka. Nalobaki yango na ebandeli epekisami ko exiger baboti bofuti ya ba account ya ba frais scolaires pour la confirmation ya bana pe kotekela baboti ba uniforme yambo ya rentrée scolaire mikano oyo ezali ya ministre ya malakisi ya Tony Mwaba Kazadi pour être rentrée scolaire ezala malamu abakisi ete ba frais scolaires esengeli pe efutama na franc congolais. Ministre et enseignement primaire, secondaire et technique, maître Tony Mwaba Kazadi, ayebi na kozwa mikano ya makasi oyo kosunga bozongi kelasi esalema malamu pe na kimia na mokanda na ye oyo akomeli bakambi ya bitelo ya se ekolo Congo mobimba. Ministre ya EPST atalisi na bango maye basengeli kotosa kobanda na bakambi ya bitelo ya leta pe ya privé.
ya liboso ezali ete baboti bazali libre ya kosomba uniforme teni ya gym pe ba fourniture mususu bisika balingi Minerval esengeli kofutama na franc congolais likambo ya mbongo bapaya epekisami kokomisa bana ofele esengeli kosalema na date o ezali bongo na calendrier scolaire 2023-2024 test pona kozwa bana ya sika epekisami ndenge moko pe na mbongo ya confirmation pona bana ya kala yango pe epekisami akobaki na koloba ete mwana moko te basengeli kobengana ye po azali moto ekolo songolo pakala to pe pona asambelaka na eglise ya fulani pe lisusu to pona kozanga kofuta Minerval asukisaki na koloba ete likambo ya konti yambo ya kobanda kelasi ezali te ya koyeba ezali ete bayeba kotosa mikano oyo te bakozwa bambando na bango kasi bosengeli koyeba ete le 4 septembre 2023 nde bozongi kelasi ekosalema na ekolo Congo mobimba tulubi ti bokoyoka lisanga ya ba école privée pe agréée école Congo démocratique esili koyambama lundi oyo na ministre ya EPST Tony Mwaba Kazadi ezalaki pona kozwa ba explication kolandisama na mikano oyo ezwami pona rentrée scolaire 2023-2024 kasi boyoka nyezwami po etelo ezala esika ya mombongo te kopusa na pene ya mokonzi akambaka mambi ya malakisi ya se na mboka na ntina ya kotalisa koyimayima na bango kolandisama na mikano ezwami pour la rentrée scolaire 2023-2024 oyo ekomami na note circulaire ya le 4 août 2023 nde ntina ya bokutani ya lisanga ya ba école privée pe agréée école Congo démocratique na ministre ya EPST Tony Mwaba Kazadi lundi 7 août 2023 na bokambami ya président ya Asonepa Jean-Didier Massamba pe secrétaire général Serge Mwambai délégation oyo eyaki kozwa interprétation ya mikano wana pona kotia pole na ba promoteur ya ba école privée pe agréée na tina ete rentrée scolaire 2023-2024 eleka na climat ya malamu na suka liyangani mokambi administration ya EPST Christelle Nepa atalisi ete eloko ya kososola ezali ete mbula matadi alingi te école privée ekoma isika ya mombongo. Il est question ici de bien comprendre les choses parce que toutes les dispositions sont légales. Le grand problème, c'est que les ministères ou le gouvernement ne voudraient pas que les écoles privées soient un lieu marchand et qui bloquent l'accès des élèves à l'école. Nangambu ya président ya Asonepa, Jean-Didier Massamba, basosoli posa ya ministre ya EPST, pe basepeli na compréhension na ye, na likambo etali mikakatano na bango, ndakisa na o etali kofuta ba acompte ya ba frais scolaires. Des acomptes sur les frais de scolarité. Le ministre a expliqué que non, un parent qui veut s'acquitter de ses frais avant la rentrée scolaire, on ne peut pas le lui empêcher. Par contre, en faire une exigence pendant cette période de vacances, ça ne serait pas bien. Nous sommes arrivés à la conclusion que c'était juste un problème peut-être de compréhension. Namukanda na ye le 4 août, ministre ya EPST Tony Mwaba apekisi obligation ya kofutisa ba frais ya confirmation. Mwana moko te akoki kozanga nzela ya kelasi pona bozangi ya misolo ya baboti. Kaka na mukanda wana etalisi ete moboti nyonso azali na ndingisa ya kosomba ba uniforme bisika alingi. Tolobi Tibokoyoka. Na Ituri sango ya pasi bandeko mokoka zomi na mitano babungisi bomoi kolandisama na attaque ya ba ADF na territoire ya Irumu pe kinosika awa banzoto na bango nano ekundamite likambo oyo ezali kosala population ya itenyo wana ekolo Congo démocratique pasi. Bayi Congo démocratique na territoire ya Urumu na Ituka ya Ituri bazali komitungisa makasi kolandisama na batak ya batomboki mingi penza ya ADF oyo bazongeli misala mabe na bango wapi bato zomi na mitano mokoka bazalaki victime na ba village ya Samboko Makutano mitano babungisaki bomoi zomi na village ya Mutui Oiti kasi koyoka ba source ya malonga pe ya convention ya respect ya droit de l'homme CRDH na mokusi ya Urumu bazotelisa ete kinosika awa nanu banzoto ya bayimboka wana ekundami te pe etikali kaka bongo oyo ezali malamu te bango banso basengi intervention rapide ya bakondi ya mboka pona yambo bokundami na lolenge esengeli ya banzoto ya bakongole wana pe ya mibale na mapinga ekolo Congo démocratique ya kobakisa ba stratégie pe komatisa lisusu bokasi na tina ya kosécuriser ba village mibale ya Samboko Makutano pe Mutui Oidi na route nationale numéro 4 pe zamba ya chefferie ya Walese Vantuku basukisaki na koloba ete population ezobika na bobangi na ba acte criminel oyo
balingi kimia ezonga po ete misala na bango pe mimbongo ezongela etamboli nango ya bomo mesano pe lisusu kotala ete kelasi ezali pene ya kozonga esengeli na bana bazongela nzela ya kelasi po bakoya te na maboko ya masanga ya batomboki pe balanda nzela ya mabe boye ba ete bayi Congo démocratique oyo batalisi ete mikolo ebele yango oyo bazokende lisusu kosala bilanga te oyo esungaka bango ya kobika tolobi Tiboko Yoka. Na mobembo ya mosala ya évaluation ya misala ya mapinga ya 3e zone militaire na etuka ya Chopo, vice-premier ministre ya défense Jean-Pierre Bemba Gombo asolaki na ba officier militaire oyo aebi na ko féliciter na lolenge bazali kokoba mosala pe abengi bango ya kobundela mboka pamba te ezali likambo ya mutu nyonso. Ruta etuka ya Chopo VPM ya défense nationale Jean-Pierre Bemba azali kosala mission ya kolandela ba opération militaire na 3e zone ya défense oyo esangisa bituka Ituri nord na Sud Kivu Maniema Chopo o Uele pe ba Uele azali pe lisusu kolandela formation ya ba unité ya FRDC kuna na camp militaire lieutenant général Bauma na cadre ya bako otozali na yango na Kenya boye baki formation yango ezali kopesa mana balakisi ekolo Congo na ya Kenya na camp lieutenant général Bauma mokonzi ya défense ekolo Congo azwaki ngonga mulai ya masolo na ba officier généraux ya 3e zone militaire pe na ba o ya Kenya na simanango nde aibaki na kosala visite guidée na ka yambo ya koyeba ko assister na séance ya démonstration ya ba unité ya sika ba FRDC o bauti kozwa formation na maloba na ye Jean-Pierre Bemba abandaki nanu na ko féliciter pe ko encourager bango pona musala bazali kosala azanga kipete na ko féliciter collaboration o ezali kosalema na Kenya wa pepai atalisi ete ezali kaka pona ngonga mukie akobaki na koloba ete ayoki kolela na bango na etali bongo armement pe condition ya kobika na boyende atalisi ete kalate bakozala doté pamba te problème ya logistique ezali déjà kozwa biyano asukisaki na koloba ete mboka moko tozali na yango yangoyo tozali na intérêt ya kobundela yango pamba te soki tobundeli yango te mutu akobunda na esika na biso azali te bosengeli koyeba ete na mobembo oyo ministre ya défense ekolo Congo azali accompagné na homologue na ye ya Kenya Aden Barre tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Potulu et Mataki pe makala makitaki po ezalaki sombele suka bisanga samedi 22 juillet 2023 au Yonalibaku. Il y a inauguration ya quartier général, il y a président interfédéral, il y a AVC ville ya Kinshasa honorable Nero Mbungu bana ya commune ya Kisenso Matete pe ya district ya Mwamba Mobimba bami pesaki rendez-vous na balabala Mbamba Kilenda pour na soutenir leader na bango na bokomi na ye honorable Nero Mbungu Fumu abanga moyo abandaki yamboko encourager ba catcheur o ba organizaki combat pour na lokumu na ye yambo akuta babianga mina ye na lopango ya quartier général o bayambaki ye na esengo pe lokumu o ekoka wana ye kozwa maluba l'homme du peuple a telsaki ete sima kofungola 11 bureaux na circonscription électorale ya Mwamba 12e o ezali quartier général na ye bisika ba stratégie ekobongisa mapona etumba ya maponami pe bisika akoyamba moto nyonso o akolinga kokabola makanisi na ye liboso ya député national Petronil Mbungu Daniel Kwejika Pata mwana na ye Bobo Mbungu bakadre ya AVC baseli na nzambe pe ba membre ya bureau politique na ye honorable Nero Mbungu akataki ribon symbolique pe elongo na babianga mina ye basilaki ko visiter bureau ya sika lelo eza événement munene ndeka biso nyonso tomoni oyo ezali quartier général ya Mfumu abanga moyo et quartier général oyo tozana ba branche déjà 11 bureaux oyo tosi tovandi ici na Moamba alors yango wana ba sollicitation ezaki ebele tolobi non il faut tozana quartier général oyo tobando centraliser makambo nyonso et dirigé par lui-même le Mfumu abanga moyo mais na kati ya quartier général tozana ba différents départements oyo ezo traiter makambo ya lolenge kubando yela yango bomoni batu tout baza d'accord baza très content pour na soutenir œuvre oyo ngai mo naza au cadre ya AVC autre vision du Congo parti cher ya excellence Didier Modimbu oyo tozana kati ya union sacrée pe tozo soutenir ba vision ya mokonza mboka prophète politique Nero Mbungu atalisaki ete AVC elongo na autorité morale na ye Didier Modimbu bazali kopesa maboko na candidature ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi
kolobela kamba ezali koleka na ngumba mokonzi Kinshasa mfumu wa banga moyo atalisi ete amonaki mabe na musika lokola mwana na nzambe lelo bakomo benga nga ngunza muto oyo amona musika yango wana omoni tozelaka te so muto alobi vérité tozelaka po toyeba vérité lingo lakisani parce que comme vous le savez Kinshasa a pris beaucoup de temps pour na kozonga sima beaucoup de temps alors biso tant tout monde comme étant visionnaire tout monde non togo décevoir batute il fallait toloba ata batu musu ba roya changer mais toloba oyo komoloba et aujourd'hui les gens me donnent raison basali na nzambe basalaki losambo ya kafu pona kotika quartier général ya mfumu wa banga moyo na maboko ya nkolo pe musala na ye ekende liboso tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na 34 médailles, 5 en or, 11 en argent, P18 en bronze. École Congo démocratique est éliminée na 9e place ya classement. Ya bikolo o elongi ba médaille na ba 9e jeu ya francophonie Kinshasa 2023 o ezali dominé na Maroc na 58 médailles. École Congo démocratique eningana ki makasi kobanda le 28 juillet kino le 6 août 2023 na mimekano ya masano pe ya culture ya 9e édition ya ba jeu ya francophonie o elengela maki nengwa mokonzi Kinshasa pona mikolo zomi mokoka bathlète koleka motango ya 2000 ya bikolo balobaka lokota français bandongana ki na ba discipline ya ndenge na ndenge ndakisa football, tennis de table, basketball, athlétisme, cyclisme, lutte libre, lutte africaine, littérature, chanson, danse, jonglage freestyle, judo, pemisusu, manso elingiramaki. Naba site ya Stade de Martyr, gymnase ya Stade de Martyr, Stade Tata Raphaël, gymnase ya Stade Tata Raphaël, Fikine, échangeur ya limité, salle ya congrès ya Palais du Peuple, centre Wallonie Bruxelles pe bisika ya ndenge na ndenge. Pour na bilan ya Mimekano, ya 9e jeu ya francophonie Kinshasa 2023 où ezali établi kolandisama na bikolo o balongi ba médaille d'or ebele et sengeli boye ba été École Congo démocratique est éliminé na 9e position na ba médaille tukumisatu na minei mitano ya or, zomi na moko ya argent, pe zomi na mwambe ya bronze. Maroc ndé premier na 58 médailles, 28 ya or, 16 ya argent, 19 ya bronze. Roumanie 2e na ba médaille, Tukumisatu na Mwambe, Cameroun 3e na ba médaille, Tukuminei 15 ya or, 13 ya argent, pe 14 ya bronze. Sénégal 4e na ba médaille, Tukumi Balé na mitano zomi ya or, Liboa ya argent, pe Motoba ya bronze. Burkina Faso 5e na ba médaille, zomi na Liboa Sambo ya or, Mine ya argent, pe Mwambe ya bronze. 6e France na ba médaille, 15 Mokoka 7 ya or, 4 ya argent, pe 4 ya bronze. Côte d'Ivoire 7e na ba médaille, zomi na mitano, Motoba ya or, mitano ya argent, pe mine ya bronze. Mauritanie 8e na ba médaille, zomi na mibale Mokoka, 6 ya or, 4 ya argent, pe mibale ya bronze. Canada 10e na ba médaille, zomi na misato 4 ya or, 6 ya argent, pe misato ya bronze. Boye ba ite pona kotombola rumba na miso ya molongo pe na miso ya communauté francophone, communauté nationale ya organisation ya 9e jeu ya francophonie Kinshasa 2023 elongo na comité international ya ba jeu ya francophonie bayebaki na kolengela ba nuit ya francophonie o elekanaki na ba concert ya kafu wapi balanga nzembo ndakisa Weranson, Jibem Piana, Héritier Watanabe, Fabrigas, Maître Gims, Moïse Mbiye pe Ferregola bayebaki na ko agrémenter ba soirée wana. Tolobi Tiboko Yoka. Cette victoire dans cette combat est à Nangambu ya basi pe mibali na finale ya 20e championnat d'Afrique des nations. Ya boxe elengelamaki na Cameroun, elembo ya malamu pour na boxe École Congo démocratique Nangambo ya Feko boxe. Makanisi ekomi déjà na qualification pour na Jeux olympique Paris 2024. Décidé de déterminer ya kotika bilembo ya malamu pe kotalisa bokasi na 20e championnat d'Afrique ya boxe ya basi pe ya mibali na Yaoundé na Cameroun, bathlète ya École Congo démocratique na finale batalisi bokasi esengeli wapi na bakomba sambo babundi
balongi nyonso oyo ezali record pour na édition oyo ya championnat d'Afrique ya boxe pe na ba compétition nyonso ekolo Congo démocratique monisa elongi. Niembo Gisèle na catégorie ya ba moins de 70 kg, Merveille Mbalai na catégorie ya ba moins de 60 kg, Marcela Sakobi na catégorie ya moins ya ba 58 kg, Steve Kulembuluka na catégorie ya ba moins de 71 kg, Chama David na catégorie ya moins ya ba 75 kg, Pita Kabeji na catégorie ya ba moins ya ba 80 kg, pe Nathan Mbeli na catégorie ya ba moins ya 80 kg, batikilaki ba adversaire na bango atangonga mokete ya kopema na ring. Na suka ya performance ya ba ambassadeur ya RDC na Cameroun, Pierre Ambongi, membre ya Fédération Congolaise ya boxe, asengi soutien ya bakonzi ya mboka pour na avenir ya boxe ya RDC. C'est historique au Salama Lelo. Participer, vivre cette génération, ezali historique. Bato belé ba recevoir chance de vivre makambo to vivre te. Lelo yo ba léopard ba mataki likolo ya ring, 7 combats, 7 victoires. Aucune délégation rêve de faire ça. Aucune, alors aucune. Même pas le Cameroun. Mais ces enfants ici, ils l'ont fait. Tout ce que nous demandons, ils allaient soutien au peuple congolais, soutien au gouvernement congolais. Tu as dit que francophonie est Zakuna, mais ambassadeur valable. Bazape Kotoyo. Boye ba été, sima ya Cameroun, ba Léopard Box Oyo, ba kokinde Sénégal pour na kondongana na tina, ya kolonga qualification ya Jeux Olympiques Paris 2024. Tolobi, Tipo Koyoka. Agence Tour du Monde, service ezeli complexe à ba visa na bref délai pour na baibali kokende Canada, États-Unis, Europe pe bipai na bipai. Bana ya Kinshasa, bana ya RDC mobimba bo fungula matoi bo yoka ya sika eye. Na agence ya voyage Tour du Monde service TMS na mukuse soki olingi otambola mokili mobimba ndakisa na Canada, États-Unis d'Amérique, Europe na ba état Schengen pe bipai mususu, visa ya sûr ezeli kopesa mana facilité na TMS o ebongiseli bino ba service lokola assistance pe démarche visa, prise en charge pe accompagnement kino na destination awa butu pe moi bakino na bakinoise bazali kozwa ba visa mikolo nyonso pe bazali ko voyager na facilité. Papa, maman, ndeko mwasi pe mobali osala ba démarche pe olembaka sesimbaka te kimambangu na agence de voyage Tour du Monde service na ngonga moke ozwi visa pe okati libela ba lien o ekangelaka yo nzela ya voyage. Na Canada, na visa ya 5 ans. Baoyo batikali batala place ya malamu na TMS. TMS eza oyo jomoro ezosunga bakongole. Na TMS, promotion pe ezali kasi ya ngonga moke pona bino ba ebolingi visa ya étude na Canada, États-Unis d'Amérique pe ba pays ya Schengen nyonso ezopesama na $1,200 ya pamba visa touristique na $1,100 ya boule. Kasi bamboka lokola Chypre, Biélorussie, Tunisie pe misusu na $600 ya pamba ozwi visa na yo. Bureau ya Tour du Monde service ezwami na numéro 5151 ya balabala Kasavuru na quartier Matonge, commune ya Kalamu. Référence Carrefour des Jeunes na TMS, visa ezopesa malokola na film ya boyezala te. TMS mosungi ya ba Congolais. Tolobi Tipo Koyoka. Complexe scolaire Mama Pemba na commune ya Kisenso efungoli bikuke pona ba inscription ya bana kobanda na maternelle kino na humanité olingi mwana na yo atanga na école moderne oyo kimambangu au commissariat pamba te inscription ezali ya ofele. Nanzela kotanga kelasi ya malonga nde bana pe bilenge ya lelo bakokamba RDC ya lobby kasi singeli kozwa formation pe encadrement ya qualité lokola na complexe scolaire Mama Pemba. École moderne ou etongama na ba norme ya standard international et fungoli déjà ba porte pour na ba inscription gratuite, c'est-à-dire ya ofele okofuta talumeyate mwana andimami na école moderne oyo. Tozali na ba option organisée lokola maternelle, primaire, enseignement de base pe humanité na latin philo, chimie biologie, pédagogie générale, commerciale, coupe et couture, mécanique générale, électricité générale, construction pe électronique. Na complexe scolaire Mama Pemba, anglais pe formation ya informatique ezali obligatoire pe ya ofele kobanda na maternelle kino humanité. Et suki wana te, complexe scolaire Mama Pemba ezali na ba atelier o etonda ba équipement moderne pour la formation ya ba kino nyonso ezala otanga na école ya fondation Nero Mbungu oyo te. Tozali na atelier ya coupe couture, mécanique générale, électricité générale, maçonnerie, électronique,
pe laboratoire moderne pour na bayekoli ya chimie biologie. Papa mama kozala ki di bate po awa inscription ezali ya ofele mwana koti kelasi ya sika ezali ete kaka na inscription, journal de classe, cahier à communication, insigne pe 1 mètre ya tissu blanc pour la maternelle pe primaire, et autres pesamaya ofele, dont signé honorable Nerombu Mufuma Banga Moyo. Complexe scolaire Mama Pemba, ezali na numéro 44 ya Balabala Batandu, quartier Bikanga commune ya Kisenso. Na complexe scolaire Mama Pemba, Dieu est notre force. Tolobi, Tibokoyoka. Bokonami suna mine komi kozwa solution na bokasi ya Fondation Oila na nzela ya centre hospitalier Sainte Marie Médicale na 15 000 francs ya pamba oyebi etana yo. C'est fini inaisha imene kwa jik, c'est-à-dire esili likambo komi tungisa pona bokono ya misu pe mino na Kinshasa. Ntina ya kovoyager na mikili ya poto ezali lisusu te po Fondation Oila ememeli bakino pe bakongolais nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya centre hospitalier Sainte Marie Médicale o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya miso ata o balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesama lokola kaka ozali na Suisse to pe na Afrique du Sud. Bongo balinette ya ba qualité nyonso ezali tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso. Traitement ya ba verre photo grey anti-reflet photo max pona ba kumbi mituka ba wewa ezala ba ebasa ilaka ba smartphone ba tablette pe ba ordinateur na Fondation Oila solution ezwami esili wana te mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na Fondation Oila. Maladie ya minu nyonso ezali kozwa lobiko na ba équipement ya nouvelle génération ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi lokolo matina cheval pasi kutu bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite bazali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radio dentaire pe ezali centre hospitalier Sainte Marie Médicale ya Fondation Oila ezali na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali kosalama kitoko nyonso na prix ya bana mboka. Adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobil esika bazwaka transport ya Zando. Maladi na yo kwa jik esili Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Awande Kin Live suki tozalaki na sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique na rédactionnelle totondi bino botondi botikala na kimia na bota na bino sima caméra ezalaki Fabrice Ebengo. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.